Bana photo, bana kini, bana partout, tout soutenir l'émission de Bissolo. Vérité plus, ça c'est la business solo, Babika, Kaneng, nous sommes artistes et Nabino Lelo. Donc studio, JGS TV. Vous inquiétez, vous allez apprendre ça déjà. Kini Benga, Tina Luanda, Tina États-Unis, Akomana JGS, Vérité plus. JGS Studio, Vérité plus, Yewala la kate. Ndeko balandi ya Vérité plus émission ekombela bino ba vérité. Lelo toyeli bino vérité ndenge ka to mesana koyela bino ba vérité na bisika bozali. Vérité moko ya kitoko oyo kopesa bino bisengo na bisika bozali pe boko sepela na yango mingi. Ngai ya bino nde nazali na présentation ya numéro ya lelo et puis tozali awa na Mama Ki. Bonjour Mama Ki. Bonjour papa journaliste. Boni maman. Qui m'ezali papa journaliste? Qui m'a promis ali. Zamakasi. Maman moni tezali ki m'ezali. Soboy. Boni santé. Santé za malamu na ngona nzambe ya bakoko na biso. Nzambe ya bakoko na biso na moni makambo mibale. Kuna nini nzambe ya bakoko na biso? Parce que bakoko na biso baza kosambela kaka nzambe baza ba nzambe mpungu tulendo na Kikongo. Yango nzaka ka nzambe ye moko. Nzambe ya bakoko na biso c'est-à-dire nzambe esambelaki bakoko na biso c'est-à-dire ba Abraham, ba Moïse, ba nyonso. Ya to benga nzambe bakoko na biso. Merci maman biso to yebite. Nous on a besoin oyo biso vérité. Mama Ki azanani. Biso karaté mais na ba ibanso ba Holanda ba occasion Holanda biso na mikolo ya lelo. Matondi papa journaliste. Mama Ki ezali eye na kombo ya Kipa Vita. C'est-à-dire incarnation ya mama Kipa Vita. Nde yango nazoko isabino ke Mama Ki lelo ngai ezali Mama Ki ezali mama Kipa Vita. OK. Siko kuna ba libalieba Mama Ki aza incarnation mama Kipa Vita. Siko Mama Ki nini oyo ezolakisa ki yo format ozali incarnation mama Kipa Vita poto yebi azakasute solo mama Kipa Vita oyo asalaki yambo ya bakoko na biso akenda makambo na ye ya malamu yango etikala na kati na biso tozoko présenter ngo lelo na kati na bakanda zindinga. Makambo oyo azali kosala na bonzambe kotambola na kobanga nzambe kosala makambo oyo ya minene bato bazobika bazokangwama nde yango ezolakisa ke mama Kipa Vita akufa te azali kaka kati na bongo. OK Mama Ki yo makambo oyo salaka Maton Mama Kipa Vita makambo sala ebele malgo ebisi biso te olobika na mwa muke siko ya yo nde folo ba mwa mingi po yo moto alakisami asala ebele koleka moto asala ngeta. Merci Matondi papa journaliste. Mama Kipa Vita salaki mingi oyo nga na salaka ezali ya kokangola bakanda zindinga batu oyo bazana ba problème ba maladie spirituelle physique batu oyo bazana ba bokono oyo minganga balembi pamba te nzambe ya bakoko na biso alembaki eloko moko te parce que nzambe ya bakoko na biso bazali kosala na kati na makasa na kati na banzete batu bazana ba bokono songolo pakala bazali na kobika ba bokono ndeti nini oyo ko ikosalisa po ba bokono ebele. Matondi papa bokono ezali maladie liboma ezana maladi mususu oyo ezali liboma oyo tokoki kotina na kati ya minganga. Ezana maladi mususu oyo tokoki kotina na minganga. Ezana maladi mususu moto akei asimbi kisi na kati na banganga aye abe liboma tango aye ezali na solution oyo ya kopesa kobondela nzambe pe kokamata makasa oyo esengeli kopesa butu batie na kati ya zolo pe na misu akolala 2 jours maladi ekosila butu ezongi na kimia nyonso pe lokola bambasu moto akoki kobela mbasu moko ezali mbasu incurable 15 ans 14 ans 10 ans souffrance akoya kaka be na makasa oyo bakoko na biso Kipa Vita basalaki lokola balembalemba akoya bakolemba ye motema bakosa soin na kati na bakisi ya banzete to na minganga pe bato babika kaka yango te basi mususu bazangi mabota bakoya tant que ça 10 ans 20 ans à quel hôpital basali ba hydro basali ba examen nyonso asa normal mais tant moya na bukati na bonzambe ya bakoko na biso to landi na kati na molimo lokola spirituel surtout moni il y a des menaces na kati ya mabota
problème ezali esengeli ala da délivrance ameli kisi yango ezali nini kaka mbala wa binga mbala kisimbi bakoki kotokisa yango alandi pendant 7 jours après akozwa mabota kaka yango te ezali makambo mosusu ba mari de nuit ezali bato mosusu akolala pongelalaka te alala azokouche na mobali to na mwasi ezali esika moko toke na hôpital lito basisa ba maladi wana te akoya bakolekisi na délivrance epe milimo wana ekolongwa ezali bato mosusu tomonaka babalisa ye o toka kinchuli abalisi mwana tata mwasi tango ya boyi alandi bonzambe abiti na bala mwana tata mwasi te esengeli na bala mobali mosusu bandoki bakotela kati yango parce que kindoki existe aka bando bakotela yango moto alala boya komona bamari de nuit bafemme de nuit tango akoye epai na nga eza na badélivrance oyo bakosalela ye pamba te bakoko na biso batungisa malaki mingi na minganga te akokende aza na eza likasa boye akozwa yango akoti yango babenga yango lokola kioko bafiniki ye yango pendant 3 jours 4e jour à Sokoli et le Kwana et se disparaître. Et ça, la maladie est belle. Oyo tata atali sarabiso. Ce qui n'a comme inspiré, mon d'accord, il y a un problème. Mon cousin, mon sous, mon sala, 20 ans, 40 ans, mon sala. Mamaki. Merci. Avec le tangi combo ya tata, asali sarabiso. Tata nini? Tata Nzambe. Tata Nzambe va bien na communion. Tata Nzambe pour mon boulendo. Yemo kaka wana. Oui, pourquoi la tuni pour les lois ba tu sais mon talobi tata avo masquer biso roi lobi tata mais lobi tata moko boye na tengi na éviter ce qui yo. Solo papa na sepeli makashi na mutu na ngo vraiment ezana bato mosusu babata maka. Bon, na koki ko sala polémique té. Ngai na ko ba solo parce que weza vérité plus. Fona lo ba solo ya ko kango la bato. Ngai tata na lobi saka tata Nzambe. Tata ngangate tata songolo kuna tete yango te. Parce que Nzambe c'est la nature. Yango bafoko na biso balanda ki na makasa parce que makasa biloko nbanzete eza na pouvoir na yango soki otambo na kubanga Nzambe to na ba principe. Ko mamaki. To éviter to benga nganga. Bikuli. To benga yo marabout. To benga na kombo nini na éviter. Matondi papa journaliste eza kitoko po vérité plus ya kitoko kati na mukili photo yebaka solo. Nazali nganga te, nazali ndona te, marabout te, nani te. Eza ko seka mingi pe ko pona ko répondre mais ko répondre pas maté. Tant pe batunaka Yesu ozali solo mokonzi ya baseball. Yesu atala ki etanke sage. Alobeka bolobi yango. Mais comme ça vérité plus Jakoloba, naza nganga te, naza marabout te, naza ndona te, naza nani te, mais eza inspiration oyo eyelaka ngai ntango nazalaki mwana moke na komaki kosalisaka bato mais nazoyeba te meme libota na ngai eyebaki mais naye koyeba ngo ntango nakokisi age ya 15 ans nde eyaki kolata ngai lokola kingunza mama kulutu na ngai azalaki sangadi ya makambo komaki kosala mangai na age ya 3 ans 3 ans na koyeba te mwana komoloba mingi mais tala no likambo yango mwana 3 ans mais mama kutu na ngai eza envie tokosala mokoto kutuna ye soki akufi te mpo azala maladi osembe Nzambe akufa te akoka kolakisa ngai koka kolembola biso likambo ya 3 ans mais ntango na okoma na age ya 15 ans nde naomona pena keki ngunza ya bonzambe ekomi kosala nakoya kolata lokola kipa vita kokanga singa awa chapeau nanga oyo na nzete nanga ya kao kotambola kape makolongulu mama nanga bayebaki mishu yango mais nazo comprendre te nakuta mutu na balabala za maladi mama yaka nasembela yo nasembelili abiki nakozwa mai mama zo mai oyo mela abiki mais na commencer makambo na comprendre que Nzambe apesa ki biso nyonso bokasi te to pouvoir ya kosalisa bakanda zetu ko na tuna mama amoni na kani na maboko chapeau za identique lelo oyo babiloko o mingi ba utiliser ngo pona kosala makambo bele yo kaka na époque ya Mobutu nzete na yawa na ezalaka ya ezalaka pouvoir parce que ebandaka otikala te est-ce que nzete wana bakotsa ngo loko te solo merci papa journaliste Nzambe ye moko za pouvoir kawu oyo yango bakoko na biso basimba loka bangunza pamba te Nzambe alobi boye soki mutu akondimelanga pouvoir déjà exemple parole akozwa mira kotindika ngo bongo boni na ko charger pe nkao na ngai te sala misala mundele azosala nzete ekomi nyoka boni pe biso bayindo toyi ko kotsa pe pouvoir oya Mozambique kati na biso te oyo kokango na to ko mupabeti munduke yo teboye esimbi siko mama kina na tuna question mo boye eza question ya curiosité les biso to message na tuna pourquoi parce que awa eza vérité plus papa sur les biomicides azali ayo ka na wala ka vérité plus cordon benaseni junior alingaka yeba vérité
nini o domemi et puis ba e banso o bala na la vérité plus ba na ba vérité nini o bato ba ngeli biso ko biso to maka makambo ya bosolo siko na nina yeba yo osala ko lokwa baninga basala baninga o na lobi babenga ba prophète ba nani na ndenge moko bomona atimoli libulu quelque part akoti na kati libulu wana basopima wa abimi akoti lisusu ko na éviter ba misuba yaka na lokola mutu pa oh na bimise loko kebo la non na libumu na éviter yo ba moyeni ni yo salisela ka osala kana yo posala ba bilo moko bomuto ni. Merci Matondi mingi papa journaliste yambo ya koloba batu wana to ba prophète ba koti na libulu eza vraiment polémique eza polémique de eza vérité on a zoloba eza ka mo conseil na kopesa pe côté wana ngai nde mokolo oyo nguya ekitelaki ngai baye wana ba prophète ba nani bazalaki te tangu mulimo ekitaki na moto nyonso ma mokolo na ye oyo bango basalaka wana eza kaka nzambe nda yebi mpona ngao nasalaka vérité kotika la solo sala likambo oyo nzambe akosepela mpe nzambe ya kotombola yango papa journaliste wana ezali bango kasi ezala mwa conseil moke na apesa na biso basala nzambe solo kotika la solo kola plus vérité po solo mokili emonake ezali solo ekotika kaka solo esengeli tolobaka solo tosalaka mai ya solo neti ngai mama kipa vita zikala nasalaka mai ya solo ntango moto aye amoni solo parce que bakoko na biso mokolo moko te bawanganaki nzambe na bango baza kosala kaka ya solo mais mpona bandeko na ngai baprofete banani tosala kaka solo yango nde eleki motu. Ok, est-ce que moi babilo moko epe déjà oyo osala bato bapesi batémoignage yango baloba ezali tolingi komona po biso moko mpe tomonaki mwa ndambo ya batémoignage tozwaki yango mais nayebi te ya yo moko mpe yo mpo bozala batémoignage ya bato baloba matondi papa journaliste ezali mpe tokomona yango. Voilà, na mwa temps ya moke tokozwa mwa baimage oyo ekolakisa biso bosolo ya mamaki oyo biso moko tokitaki sur le terrain vérité plus ka ndenge ekumbela bino masolo ya vérité toloba eke boza décide tant tokutana na mamaki avant ke apesa biso baadresse apesa biso makambo nyonso bino moko bokolanda ba vérité ya bamasolo na ye ndenge asalaka epuis bamaladi oyo asalisaka mpe batémoignage ya bato oyo baloba na oyo etali bongo baguérison oyo bazwaki na bamaladi oyo bandaki komitungisa na yango eza na botata eza na bomama nazorepete kende sala pambolama na maboko oyo ozanga misolo te kimia esengo malamu eza kati na yo makila ya nkolo mpe molimo santo etambola na yo elongo na nzela mituka na nzela avion na nzela bateau na nzela camion esengo ezala force puissance élévation pouvoir de nos ancêtres dans le monde ancestral au nom de Christ de Nazareth. Nayebi te lolenge yo yaki pandengo yelaki na pasi na bokono naite soki nasali musala lukuta to nasali musala ya solo sa musala solo so na telemi boye mwa misuni ezongi na nzoto eza po yo po na yesu na espoir te ndinga nazalaki bon nayebi te soki naza ingrase nazalaka moto mabe pa na yo mpe na mokili oyo po naki na suna espoir po hôpital ebayaki nga 7 fois hôpital esanzi nga tokutani na ndeko nanga tokutani na master na nga nde ayebisi nga keno amemi nga mpa na yo lelo nakoma oloba lobi nakoma ozonga mpa na nga nakutana mpe na foye na ngai na libota ntuka eza esengo ebele tika ete mwasi na biso na bana na biso babatelama na nkombo na yesu kristu amen. Mbote mama. Mbote papa. Tomoni awa na pa ya mamaki oye ba traiter traitement to visite to nini ebisa biso présence na mamaki babwakela yenga maladi paralysé nazokoka te nazobenda kutu liboko benda nde nayepa mama oyo atali alongoli nga biloko asali siko malamu nazotama mama asalaka mosala malamu ngai yo nakoma otambola nakoma okende kiki maboko kutu nakoko kobwaka te nakoma okende nanoko okende kutu ndenge wana mama oyo asaleli nga mosala siko nakomi malamu bato boya aza mutu vraiment kosala misala yeyo ma ezaki maladi nini mama maladi wana babwakela yanga kuna ko comprendre ko te ezaki paralyser munoko etengami alongoli biloko liboko etengami na komokene kaka kosimba bonga na ndimaki te ngabe nakene pa mama ki asali musala asaleli ngai yango moni nazotambola siko nene nazali bona zokene
Ok, merci beaucoup. Bye balani, vérité plus. Balinga toujours quoi la vérité. Bino moko ba uti ko la vérité ya mamaki. Alobeli bino te na monoko na ye mais ezali batu oyo to mosala oyo asala kinde elobi ne batu ya lopoto balobaka mes œuvres parlent à ma place. Donc ba œuvre ya mamaki ne et parler na place na ye. Bato bazui ba guérison, ba pesi ba témoignage bino moko boyoki. Siko na kati na yango mamaki na éviter message ni ko pesa pa ya bana Congo. Matondi papa journaliste, message o na ngina pesa na bana Congo. Boti a komi tungisa baye bazan ba difficulté ya ba maladie songolo presque belé kaka parce que na maladie muso da spirituelle et ou melitant moulayi to kei gauche droite to sur le côté boya vérité plus Uma vérité plus solo e botika la solo boya bokozwa lo biko na baye bazan ba problème songolo pakala ngola braza Congo partout boya ko mona ngai na kati ya l'huile 58 bis direction Petit Sayo commune ya Selemba. Est-ce que mamaki yo fait déjà sur ça la déplacement au long na ville province à Kinshasa ou quelque part soit na mboka moko boye OK sala musala moko boye to na ndo mo musika kaka ya matondi mingi papa journaliste ya kolobela ko doté dernièrement to uta Afrique du Sud et place babenga kingai mona mwasi wana moza secret mais comme ça vérité plus faut que na lobango mona mwasi wana abomaki mobali na ye alors après ko mona mona sikoyo mona mobali na kati ya chambre partout et bayaki bazoki nga bafutela na makamu nyonso na kana Afrique du Sud na salaki ba délivrance po esengelaki esengeli mutu ya kufa azonga na kunda esengeli te atambola na kati na ndako na mutu atabaliaki ye nde na kenaki pe na mboka Angola na sala misala ebele o etali nga molimo to ba maladi songolo pakala vraiment nazalaki la kati ya ko tourner na kati ya bamboka wana. Combien des années na misala na vraiment na umeli na ngo tina kokisi na kasi ba 42 ans vraiment nazuko bana ngaka. OK sikoyo pona yo ba difficulté nini oyo kutana nango tango sala musala na makamuni yo etunisa ba mingi tango sala. Merci ma tante papa journaliste ezali ebele mutu mususu akoya osela de délivrance esprit wana efe menacer yo otika mutu maladi na kutana na ba esprit loko mususu batinga nyoka na kutana loko mususu batindeli ngai miselekete boye miselekete ye kwelinga na nzoto na gangi na lobi longwa na yebi bino et puis manifestaki ezaki batu wana bakwei lelo lobi basu problème alors na komisa nzambe eza na ba menace ebele pamba te soko zali mwana nzambe esengeli okutana na ba mbisikate ba makambo nde na ndenge nde bonzambe ekoyebana komonana sans ba attaque sans ba menace okoyeba monena nzambe te siko elo ni esepelisa wana musala kitoko tango nazo sala musala ya bonzambe batu bazobika bazokama bazokolonga na kati na mabulu ya satana bazoko se retrouver yango esala nga malamu esepelisa nga makasi ya kosala ka misala opena umena yango kino suka siko soki lelo balobike ozanganga tozangonja olobani. Merci matuni baba journaliste na sepelaka mingi mutuna ba eza bien po batuna nga mingi soki na lobi na zanganga muta kondima te soki pe na be zanganga te muta kondima te ye nzambe ye mokonda yibi parce que o eza solo en réalité na zanganga te mais muta mukili nde ba monaka na sasa ka muta yela kamo nga kufa abiki na te zaka nganga est-ce que zaka nganga muta sasa ka batu to c'est qui soki nganga kamo sasa possible pouvoir nzambe zalite mais tant pouvoir nzambe zakati na mutu esengeli muta kama maka soso na lubike te na zanganga te akoshi na ye asali na eboy mais en réalité comme ça vérité plus na zanganga te parce que mon Dieu m'a donné le pouvoir ya kosala makambo so apoite batu bika bazwa kimia kati bomo ya batu makamuni oyo osepelaka na yango te ntango ozosalisa mutu to mutu aye na problème epa na yo osalisie et puis nini oyo olingaka te bato wana basala lelo makambo na linga te tangu mutu aye na kati ya maladi abiki esengeli atambolaka na avec crainte atambola kobanga nzambe asala makambo oyo nzambe alingi mais tomona bato mosusu aye avimbi libumu bapesi na kati ya mboka soki mebeko eza te mboka etambolaka te okoyebisa monde ovimbi libumu melakisi landa principe akokende kosala ndenge alingi alors mutu wana kosepana lisusu te wana kolinga bimisanga fosi médecin est-ce que mosala na ope déjà sokutana na eloko mo osali boye baele okama ko bomeki mpe boye esimbi te bon eza pasi papa
vraiment comme ça vérité plus ça pour ma passer ngai kutu fana lo bati vai batunde o ba yebi ba kuta ba kango ba pasteur na ba dole abi mama aba kanga biso ngabite comme nzamba benganga na comme mama kizikala esengeli bana oyo to maladi oyo to papa oyo esengeli abika parce na kuta na ba kaibele tata moko aza na boma na coin na magasin ba yaka awa mino kanga misu likolo to ko benga pe ko na ye mino likolo ba pasteur na ngai bazaki na kondima mukuse babanda kolela mais na talaki misu likolo misu mbenga bite na yebeza diable na ganga ki diable bima kata nzoto na ye na tuni mwasa papa oti ko sona na sakula bi na pisa ka conseil ba sona na ba kolote na boyena détail makambo ebele et puis na bondelaki muta sokolaki azoki kimia tina lelo azali envie ko déception ni oyo zo na musala. Merci Matondi. La déception na joie ebele soudan ba pasteur. Ya liboso pasi mingi. Balobi muntu akendaka bokila atambola na muta makelele te. Okay. Pamba teta mokei na bokila na muta makelele bino ni so singeli bofukufa. Okoza na état jeune, okoisa ba pasteur biba intercesseur boza la makasa kata mabondeli distraction. Tango comme un moment de délivrance, le bandi ko chercher ba démon ba passer ba pour esprit et zolo bagé bino kuna yebi bino botambola malamu te botambola na ekobo ta déception ya ngai mama kizikala woneza ko yokisa nzambe na ngai soni déception surtout mingi na kwa nzambe ba intercesseur idem okotina bango bokende osembela na ngomba bake osala baba busalité mais nous soyons une personne ba déception ba pasteur ba kotambola malamu te ba sala mingi musuni akosala eloko oyo kosepelisa yo te alors nazali kozope autorité kolobela bango parce que eza vérité nazali kotika monte na tika po aza pasteur te nazali kolobela bango vérité pasteur eloko osali eza malamu te epuis badéception ebele bango basalinga mais te ma naza motema monene nazali kolobela bango kaka vérité parce que tozolobela likambo vérité plus. Est-ce que l'église ezali quelque part? Merci Matondi mingi papa likambo ya église nazalaki nango elongwa ekoma na si ma prison na kendaka lisusu te parce que pasteur ba décevoir ngai à cause de bêtise on a mutu koyebisa yo nde na préfère na yembaka na bato na kati na lopango osala kambi na yo oui siko mamaki lelo oyo bazalaka soka bigisi likwanza ngai soka azwi mwa muta tutanaki na libende ezwaki tétanos bake batie matonga tétanos muta zongi ye kuna ke kuna bandi koloba tasala boy siko na yebi te yo pe déjà pour nani yo sala ka tout ça makambo minene pour nani yo sala ka bonté Matondi papa journaliste soki balobi Jean eza Jean mamaki eza mamaki eza lolenge mutu na mokili to nzambe nenga tindela mutu kati ya mokili esengeli te na salisi mutu abiki eza lokumu na ngati eza lokumu nzambe pe na kati na bato ezali te soki na salisi mutu to na likwanza to na maladi songolo na banda ko yemba na kanga na TV na kanga partout te ezali ndenge na ngai te to mama na bokola nga bongo te to ba ya mikolo ba pesa ngai conseil bongo te moto ya mayele o ya bwania esengeta ngosali likambo otondi nzambe pesa lokumu ya nzambe ndako tinda batu musika nde bakoya kwa lukayo seke na kanga. OK, merci vraiment beaucoup to sepeli mingi na rozala ensemble na mamaki nde toyebisaka bino ke vérité plus eza émission oyo ekumbaka vérité na baplateforme nyonso soki tokei na bamusicien tokei boye yo esika oza na ndako oza na eloko ezotungisa yo avant ke mamaki ye moko ayebisa yo ngai nayebisi yo kohésite te yaka mpo ngai yo alpino nde naza boye grâce à mamaki donc soki aza te eza lokola nde bakomaka paris eloko esalaka babengango paris eza awa na ezalaka wana donc soki olongoli a tokobengango prix donc ezali na sens te donc pozwa sens ya nzoto na yo santé na yo ozala malamu ozala kitoko bino eza nde grâce ya mamaki donc bokoba ntango nyonso bozala esika nyonso ozali kohésite te yaka okozwa guérison mamaki ye moko akolobela bino esika nini bokoki kozwa ye mpe esika nini bokoki kokuta ye mamaki opesa mwa message opesi numéro ya téléphone et osala mpe bien mpo bato baza parci par là babenga yo mpi bazanga te bayeba esika ozali mpo baya kozwa guérison na mamaladi. Matondi papa journaliste mpona bana nzambe to mokili mobimba mokili na poto Angola Brazza Congo mpe moto okopesa mwa mbote azali okopesa ye mpe mbote mbamoko kitoko mingi napesi bana nzambe nyonso mbote na kombo na Yesu kimia eza na bino baza na maladi babika
loboko nzambe za mokuse te kangola badika mbota bino yango je vous aime beaucoup soki muntu alinga zwa ngai akozwa ngai na kati na Selembao commune ya Selembao avenue Louis la direction Petit Sayo numéro na ngai ezali 089 55 30 826 ou 090 650 99 36 089 55 30 826 merci beaucoup. Ok, merci. Numéro na boyoki et puis bomona ngo et ozana ba na ba bande ya télévision na bino to tsango wana bozanga te ko benga partout zali so bengi mamaki ozwa guérison. Donc awa nyoso to ozana mweza dada ya ko sambe zaliti. Merci belé na bike bozana ke belé pe bozana sengo sika bofandi bozui vérité et puis bozui guérison déjà ba malade sika o bozali. Mamaki azali ngangate nde bolobi nde bino bubande ko kanisa. Azande mutu oyo azosala po batu bazana bokolongono ya nzoto na nzela ya nzambe na nguya pe nzambe ya bakoko na biso lokula bakipa vita bakimbangu ba enyoso basalaki nzambe batamolaki na kobanga nzambe. OK, merci bino mo boyoki donc ezana ngote na nzela ya papa tel na nzela ya mama tel na nzela ya mutu tel donc na nzela kaka ya nzambe nde kozwa guérison bana ya nzambe o balinga nzambe na bike bozanga te boya au considérer bino puis bozwa ba guérison na malade na bino. Merci na ba ibanso o bazwa kita ya kolanda biso na mokolo ya lelo. Merci na équipe technique mobimba o ya tenaki nga compagnie poto kuta na mamaki pe tozwa ba témoignage ya kitoko o tozwi bo uti komona et puis merci na ba ibanso o balinga biso boko batango nyonso ko s'abonner na studio JGS po yango nde memela bino émission ya vérité plus ezo kumbela bino merci ba vérité. Merci na Bertoni Kambamba Oazaki bongo na sima ya caméra et puis merci na Jezi Poati et puis merci na Junior Benansemi et puis merci na ngai ekei epa ya mama Tide o ya bota Alpino Tide Yanza bote na esiko zali et puis merci na ba banso balinga kabiso ngai na bino to mona na mbala sima na sepeli lelo tozala mamaki lobisu to kozala robetela bino masolo mususu koleka o tozali to kozwa suba témoignage ebele et le mona ye. Merci mamaki na sepeli mingi tenda na temps pesibiso. Merci Matondi papa. OK. La vérité plus. Tikete nzambe apambola bandi konanga mibali bango nyonso bakende liboso bazonga simate. Eza na eloko moko te eko intercaler bango nzambe amona bango. 2019 oyo bofulu kikatsa bango. Bokende. Eza na mutu te mama te nganga te marabu te fitisher te benzambe wana pambola bile bokende liboso. Kimeza kati na bile. Merci. Kindena. Timiana kombo ya bakoko na biso osengeni na obisini na balandi ya vérité plus na balandi ya vérité plus la sengi boya kaka okomona kaka no ba maladi otungisi bonta molai lo ba mati boya merci merci ndamba pambola merci papa na